bango tout tala so na bandoki bapesa ka bizu bambisi na mai banyama banani bapesa ka bizu bapesa bizu yango na nzembo wana eza lokola paracetamol kandi na sekio ebikisa biso ba maladie o tozalaki nango banda ka surtout biso ba marié surtout biso ba marié et sungi so pour le 14 février Saint-Valentin tozaka mibale mon frère na bino bosimbi ozopesa ka ba bizu ayo sakaye na Bible balobi saluez-vous par un saint baiser. Mais c'est ça, non? C'est biblique. N'avez pas passé à contredire ngate. Parce que Bible est le biango. Saluez-vous par un saint baiser. Nako sala yango e. Et surtout cette chanson-là. Na sepela kanango e. Ba papa tolinga musala ba yaya na bana. Di wow. Na bana na ba yaya tolinga bulo. Oyo mona kama kelele ya pamba wana ba Facebook na bango na basala makambo na ndenge na bango. Mais réalité bayebi mitema na bango te. Bayebi ki inosa za jeune leader. Bayebi ki inozupi. Kolanda ka ba buzo bana basala wana te bayebi. Timba kenda kana banda kuna bango vandi pesa na ndako na yo vandi na shamba. Yango inozupi oyo. Abimela wapi? De JK TV News, bienvenue à l'émission de rendez-vous dans la griffe présentée par moi-même Rachel Mandé. La petite mbote na ba griffe Union Soba, Union Soba na biso de partout où vous êtes. Merci. Ba commentaire na bino, ba partage na bino yango zo sala biso tozala. Merci na JK de la presse. Merci na bébé Matanda, merci na Nadia Jebe, merci na Aris Adam c'est depuis quelque part. Merci pour na ba encouragement na pe ba partage na yo yango zo sala biso tozala. Merci na Fabrice Mandé o yazalaka toujours na derrière la caméra côté pe machine. Merci pour na ba image kitoko oyo sala biso to mona na banda kuna bino ba téléphone na bino merci na ba griffe oyo balanda rappel biso le bombashi boza ebele de partout où vous êtes bambote na bino na zanga mo côté na plateau na biso na zana molobeli njuri oyo bombesa na déjà bolinga kae mingi ba commentaire na bino nde yango zo pesa yel susu makasi ezo encourager susu a continuer susu ko sala msala kitoko a continuer susu ko lobela artiste na ye préféré to ko mekape ko sula pona clip na biso pona featuring au autaki kosa na Jushi audio est déjà disponible na minute déjà ezo kinde clip na le disponible audio ezo beta déjà avec molobeli njuri to comme tampe mkie na CG na biso ya étudiant na biso oti ko défendre na nzembo ya jeune leader eza vraiment fierté ya mboka na biso komona ba étudiant bazo défendre na banzembo na biso avec molobeli njuri to comme kapé ko solola Fabrice Mandé sokoza langage moko kotsana na invité nanga bonjour molobeli. Bonjour Rachel Mandé. Boni ba santé. Te santé kitoko. Boni ba sango izo kende kitoko makambo nyonso kitoko. Pepele makambo tu chez biso inquiétude des athées. Eloko moko des athées. Eloko moko des athées on est toujours concentré. Concentré toujours. Molobeli. Tomoni. Bisous. Ba célibataire, ba marié, ba fiancé. Ebimi. Ouais. Nzembwana. Kande na esakio avant ebima, c'est ça paracétamol. Ebikisaka. Paracétamol et ekobikisa ba fièvre tout. Oyo e bana ko tungisa ba marié, ba célibataire, ba fiancé. Parce que mutu to apesa ka bezu. Ozala pasteur, ozala nganga kisi, ozala ndoki, okopesa ka bezu. Ozala ndoki pa pesa. Ndoki pa pesa bezu. De côté na sepela na inozubi makasi. Parce que akanisela ka mutu nyonso. Ayembela miyibi. Pesa bango ba honneur. Ayembela miyibi. Donc catégorie nyonso ayembela ba awa sikoyo a honorer batutu. Ba meka ko un peu ba bizu.
batutu baoza batutu so pesi bizu te bon na mutu aliboma na bato ya maboma bapesaka bizu na papa apesaka papa bapesaka babizu bango tu bapesaka babizu obandi mabe papa apesaka bizu wapi papa apesaka bizu bakardinal bapesaka bizu bapesaka bizu na kusu to bapesaka bizu bino mpe bapesaka babizu yo nano omona te te ngana namona te nayotika epa na yo ndenge euti koloba awa ke na papa luka ozo information bapesaka bizu mutu tu bizu etika place te etika ata mutu moko te na basango esalaka bien mpona Saint Valentin eleka bien so abimisaki nzembo te nayebi te Saint Valentin elingaki ezala na place nini nayebi te Congo elingaki ezala nini mpona mokolo ya Saint Valentin malgré ye aza sauveur ya musique na biso cellule Moïse aye kobikisa biso ndenge ayebiseli biso paracetamol asauve mboka kaka ndenge olobi asauve mboka na nzembo eza kitoko makasi titre nango Kiss oyo elakisi bizu mpona koguérir bamalade nyonso neti nga nabikaki de depuis butu nabikaki na nga parceke nabanda kobela oyebi ke eza nzembo tobanda kozela nga na mer ere ebimi deja biso nde toinogiraki nga nde nalinga soki koloba verité mpo nalingaka kokosa te so nayebi soki ngai toinogiraki nzembo wana so na yeso ebikisaki nga te wana nakosi do mpo nazala vrai yango wana nayebi so nzembo wana ebikisaki nga na mer parce tobanda kozela yango ti ebimaki baminute toye kolala ba 2 heures tala kaka merci beaucoup fidèle abonné de JK TV News Molombeli na 0R sikoyo na minute wana bino griffe bozaki déjà connecté tozalaki connecté griffe kaka biso ba griffe tolalaki 2 heures nzembo wana ebime neti nga nayokaki yango 90 fois 90 fois ere mege esili nde nalali na tongo mpe na bandeli kaka ti ere mpe nazomata babita be partout nazoyoka kaka yango na baterrasse partout ekangi ana minute donc match eza kobeba yo okobimela wapi moya obimeza te okobima wapi okokende wapi yo compare nzembo wana na album oyo babeta banzembo ekokana esimba te bon célibataire apesa bizu te akopesa ndenge nini ye aza célibataire aza marié te fiancé te proposant te eloko moko te compagnie te akopesa bizu ndenge bakomaka fiancé na marié ndenge nini fo banda na célibataire kasi te nesi bacélibataire to babiso boye moye biso toza na droit kutu ya kozwa peut-être tokoyeka ngo na occasion kande yo tie na radio boye toyoki mais biso moko kofanda mpe boye na kwa na biso omoni eza kitoko te omoni fiancé eza nini soki aye koconfirme mais avant ya koconfirme si fo tozalaka ata kozala na kuzi wana pronoseka bien na kuzi ata kuzi wana ezalaka te mais ya bacélibataire ezalaka bongo te ya bacélibataire emonana te mais bapesaka na bango sikoyo ya bango nde emonana te est ce que nzembo wana bana mike mpe bakoyoka ngo mutu nyonso neti mwana 10 ans 11 ans akoyoka yango sans problème ti pe radio boye azoyoka sans problème akoyoka yango akoyoka eza neti azosala entraînement na nini ozosala faire nani kocomprendre biso bien entraînement ya nini oyo mwana 9 ans ya 10 ans akoyoka soki yo lingi akola soki azala na difficulté na mokolo difficulté ni soki difficulté pardon baboye na biso difficulté ya nini lisusu olingi oli azala na difficulté fois banda abanda koyekola parti ya nzembo wana difficulté ya nini ya bizu omonteki ozo mais eza neti entraînement azosala mpo soki akoli ezala facilité c'est que Joviki mpe akoyoka ngo mais Joviki déjà ngai
natangisa ke Bible. Ah oui, un saint baiser à saluer. Ah. Pour mon aké, nzembo inozo musique na yezo éduqué. Na bana mike mututu ba catégorie nyonso, je m'excuse, catégorie nyonso bazo se retrouver, non? Sans problème. Molobeli Njori. Ouais, on est là. Chez nous, c'est la compétence. Et non l'influence média. On influence les médias pour avoir le succès, non? Chez nous, rien du tout. Nous, on bosse. On est toujours concentré. Ouais. C'est ce qui fait l'Afro-Congo. La mutuelle audio qui est là combien? Audio est qui est bien. Et ce qui est pas qui toque, on y a ce savoir. Et ce qui toque déjà 30 000 vues. Audio non les a dit lourd. Maintenant clip. Dit lourd. Clip ce qu'on dit aux alasco liwa. Wana liwa. Et ko kanga pe kanenge kanga ki. Inos bi akanga kaka. Ezane loki inos bi abimisa ça ke kanga te kanga kaka. Falaki na zala tanga moko. Inos bi ayeli susazo etufe ngai. Nano leka ko etufe lusu makasi. Koleka. Oh, ya grave nano yete. Onyo sazo ba kezana ngo kaka. Moi ba biscuit toliaka. Ya grave peso se préparer. Wana ndesko monde ekobukana. Sko pona sonango. Des sons eza au niveau. Il ne se abeta susu ba biloko ya pamba te. Eza au niveau. Son clip eza te que moi ité na yo sali o sangisi ba image non. Son eza au niveau. Au niveau. Nande bozo monde la clip ko zalaka au niveau. D'ailleurs, extrait kaka tango apesi kaka photo ya nzembo wana. Ezotalisa déjà clip wana. Eza déjà cool. Mais eloko moko e déranger na comprendre peut-être makambo ba ndo ko préparer déjà banda kala po na janvier kaka ba photo mba moko février eloko le boakani. Ezaki déjà banda kala to et au moni 2023 so mutakebite. Akokota hôpital ti akufa na ye. Pour 2023 tozo ya mabe. Eza ane na biso. Oko sala no ba influence média na yo. Mais le kwesi. O influencer moi banzembu na yo ko kana wana. Mois 2 mois 3 mois ici les kolala na. 2023 on sait que bato babongama bien. Parce que makambo ezo ya mabe. Makambo ezo ya mabe. Ti ane o esila mutu akufa. Ouais. Merci beaucoup Molobeli Njori Pape. Quand tu as coupé ça déjà annonce na biso na ibandeli. Pour la défense oya jeune na biso congolais otati ko sala na nzebo jeune leader. Bino ba griffe et sala ki bino ndeni. Yangwana l'Afro-Congo. Il y a l'éducation, il y a le savoir-vivre. Hein? Afro-Congo, soit à l'Inzembouana ya Yopé. Oh, mon frère Billy, que je salue en passant, a sali défense nango. Au monango déjà banda Congo et banda. Banda Congo exista. C'est la première fois. C'est la première fois. Faut beta Nzembu, Zembu ezala chef d'œuvre. Nzembu faut éduquer. Nzembu wana ya yope ezakaka ba inconscient de ba mona ke Nzembu wana ba yembela soki soit disant nani soki artiste ni. Or na Nzembu wana batanga komba mututi. Nzembo ezo éduquer ezo loba bien hôtel non na coin au salé le côté au toki kututé na peteka kaboye yo pe ba pesa yo. Vous comprenez? Na peteka kabongo yo pe ba pesa yo. Ils ont conseillé. Ya mwana camarade sali défense nango faut moneke eza chanson moko éducative.
basalaka bamakelele ebele na biloko na bango babetaka bamanzanza na pamba wana mukolore bakoza nzembo na bango badefendre yango eloko moko te. En tout cas mon frère Billy, félicitations à toi. Comme ça le Congo va avancer. Et qu'on ça peut ba étudiant sous oui courage et ceux qui wana te faut partout bo banda ko fouiller banzembo ya Inosbi ezana ba message clair et ko sunga pe ba jeune belé ko sunga ba oui et ko sunga bango makasi ba consulter banzembo ebele ya Inosbi ezolo ba makambo ebele mon boulot ndenge moko tigre alinga boulot na yo lelo za millionnaire. Bino ole osala boulot okomi kokendeno na ba voyage okangaka no ba photo baluki na yo ni ata showcase te ni contrat moko te ata ma ya mapa ezate ozongi na kendaki akangima ba photo na ba wese na ba bis kaka nelamba moko na mutatamboli mboka mobimba nelamba moko na kokanga kaka ba photo eza soni eza soni je comprends biso déjà te féliciter de kona biso wana Billy te pèse force à continuer le kaka bongo et puis ça m'a aidé na ba étudiant mususu na ba musicien mususu baba na koyemba ba biloko oyo ko ba musicien belé ba consulter ba biloko ba nzembo ya Inosbi et ko inspirer bango OK sunga bango et ko inspirer bango yo moniteur ba inspiration na bango esili so moni mutu azobeta 30 chansons ekokana yo zo mona teke inspiration za lisu. C'est ça. Merci beaucoup fidèle abonné de JK TV News. Quand il y a des qui viennent à voir mon bébé les alaka boy to sur la cabine to finga ka monté to critique ka monté awa to sur la ka pembe quand ndenge ndeko nanga miliki de la force alobaka awa pembe featuring oyo utikoleka oyo eza déjà na guest fabulous bon mon yango ndeni pe esali bino ndeni ni komona Innocence asali pe featuring na ye na ndeko na ye guest fabulous moni featuring eza kaka il faut luka ba artiste français ou bien ba américain te tozana ba talent aho tango zo quand même son ya nzembo wana ozomona déjà malgré bobeta na ba français ata na bani nzembo wana elebino tout ele ba featuring tout bosana aujourd'hui les tout puissants de la rap congolaise les kings les rois de la 5e génération de la musique congolaise les ballons d'or de la musique africaine Dio wana nzembo wana eza kitoko makasi oyoka ngo déjà ouais clip très kitoko avec HB hein tozolinga nde musique na biso ekende boy penza boye très kitoko bozopesa na baforce babeti nzembo moko kitoko nzembo moko kitoko ezokende pe kitoko ezobeta ebimika lelo ezobeta makasi ezobeta fort est-ce que oza sur Inosbi na Guest Fabulous nzembo na bango ekobeta te c'est wana ifo ozala ndoki mpo lobelo wa boye baconscience na biso eyebi totali déjà nzembo wana ato boyi na punzi okobini
okobina tala nde bazo YouTube en otage bolukaka bafite la journée moko inosa azo featuring en otage azo YouTube en otage okende koto oyo ye obaluka koto oyo ye titre ya nze mwana Kaleson pardon titre nini Kaleson Kaleson ou bien molobeli kasi yango ndati Kaleson balobi Kaleson il faut caler les sons. Il faut caler les sons. Pas de yo zo prononcer. Ozo contredire nga mais tozo lobelo ko moko ozo. Mais nga zo lobelo ko moko na te. Yo ndespo muto lo ba mabe. Moi je prononce yo ki balobi. Tozo loba même langage. OK. Tozo loba même langage. Ezelo ko moko yo. Pesa biso sko lobelo no biso na français. Na français. Pesa titre ya nzembo to loba na français. Ya Kaleson. OK. Prononce en français pour que babo na biso ba yoka. Mais ça en français. Oh, le mina lingala, mais en français. Mais ça en français, on a le bien en français. Oh, le mina lingala. Oh, le mana lingala. Kasi Calé, ça en français. Calé son. Il y a un calé son. Ngai na molobili ezalaka boyo omoni yo zo comprendre ngai ozo prononcer mabe c'est wana c'est que ba changer titre ya nzembo moi ko c'est tout exact po titre zo yo kana eza na français eza na calé eza na son yanga ne pesi calé son parce que merci beaucoup fidèle abonné merci il faut caler les sons on prononce dans en français on prononce la tête de yozo loba na éviter ceux qui batu nyonso bazo ka mabe ndenge yozo yo kana ebi yo disco muto loba oyo ka ngoma be yango lozo lingo nga nazo prononcer yango ndenge ezalili ndenge ba moko ba prononcer yango kasi caler son so na minute et qui est là qui toque ezo qui est là qui toque ezo qui est très bien ezaki projet Gaze Fabulous oui il y a Gaze Fabulous. Il y a l'album naïe. Il y a l'album naïe. Debuta Bengi, j'ai l'idée à passer naïe moi eloko. A Bengi Tigre a participé. Des Tigres a participé. Il y a un ça la force de la musique urbaine. Il y a un ça la force de la jeune oyo. Oui. Génération. Hein? Pour bangonde ba kotika na musique ya lobby. Wana inosa koza déjà na. Bazana na venir ya makasi. Ndenge bazawana. Et là, tu batata na bazo kende déjà na kokufa te. Dans 5 à 10 ans. Tokolobela ka inozubi tokolobela Gaze Fabulous. Mais tokolobela wa muswana te. Ba welisa tokolobela ete. Bolobela ka ba jeune o bazo. Ma welisa tokolobela ete. Yangana mutu okomona mutaza nominé te mais yemoka s'inviter na cérémonie. Nous sommes allés au succès. Ataba luka ka featuring. Boni koyo ki samboka na bisoso ni boy. Mutu yemo ka s'inviter na cérémonie à Grammy Award. A s'inviter à molobeli. A s'inviter na ba invité qui est, il était invité to. Asa qui invité. Et bana. Yo mona déjà mutaza invité asuka libanda. Na sala azate. Nache iPhone nangaje soki yo bimiselinga ka image yo yazalaki na salle ozuya ngai na oki osala recherche nga nazo sala recherche iPhone yango nazo zwa iPhone on sala recherche la eza pasi ya nini lisusu eza pasi ata baluka ba trophée na niveau wana te na niveau yo sala ngana nzoto malili Voilà, bazo signé déjà to komi na suka ya mission na biso merci na ba o bazaki déjà branché merci na ba partage na bino ba commentaire na bino molobeli to komi déjà na suka mot de la fin pe na ba dédicace na yo na ba o nyonso balandaka yo de partout
Ouais, ngana ko pesa ka ba griffe du tigre nyonso ba mbote. Na pesi DG Minos mbote, Exaucé Batala, Enoch, mon frère Hollande, ndeko na ngai Kitoko plus 243, Vienanga Abdul depuis Afrique du Sud, ba mbote na yo. Yemoko Tigre, le ballon d'or de la musique africaine. Na pesi na parking na mbote, montre na ya Rolex ya cher makasi na pesi ngo mbote. Na pesi bag moko auto somba ya diamant na pesi ngo mbote. Moi si na ngai pe Marie Kalanga na pesi mbote, mwana na ngai Jovic. Aki Maboko Bank, vient na ngai Jojo. Na pesi ba mbote. Na pesi ser na ngai Sarive. Na pesi mbote sans oublier venanga bienvenue be charge à famille na pesi mbote na pesi conseiller adjoint ya vice-gouverneur Jekoko maître David maître David Chimanga na pesi mbote belé na ser nanga joli na ser nanga joli ba mbote na yo ser nanga Olga ba mbote belé. En tout cas, je vous aime beaucoup. Merci mon lobeli pour nata au disposer qui to yambayo na émission na biso merci lisusu merci na ba griffe nyonso de partout où vous êtes merci na ba commentaire na bino ba partage na bino bon continuer sous ko liker ko partager à chaque fois ba émission na biso ezokota merci na Chicago Maloba merci pour ba commentaire na yo merci aussi na Chilo papa na Belleville merci na Jika de la presse merci na ba nyonso bazo continuer sous ko soutenir Jika TV News de près ou de loin merci na Dada Yasmini pour ba commentaire na yo merci aussi na papa Nabiso Abdul depuis Afrique du Sud merci aussi na ingénieur Fabrice Mando Azalaka toujours derrière la caméra et c'est le rendez-vous à ne pas manquer le 14 février et soyez tous là nzamba kozala vraiment na rendez-vous bozala toujours wana pour soutenir frère Nabiso o vraiment azana lèvre ya nzambe bozala toujours wana ceux qui nzaka pour na ba commentaire et pourquoi pas Bruno Kandakanda artiste merci ceux qui nzamba zongi te to côté na bino balasima bye bye à la prochaine.